d'avoir choisi votre émission Talalelo, une émission déjà socioculturelle, une émission de découverte. Voilà votre humble serviteur, le combattant de la presse congolaise, les journalistes qui affrontent la réalité sur le terrain. Julien Botala, Talalelo, Talalelo, tous à bongo ensemble. N'a invité l'angai, Ken Pierre Makizembe, Otokolokato Souanaye, Weba Mingo Bebagite à travers émission Talalelo, et puis, na chaîne Nabino Fimbu, na Fimbu. Et si quoi, Bitoko Solo, la Makambo Tali, trois arènes à artistes et musiciens Fali Ipupa, Aigle, Nengeba Bengakaye, et si quoi, puis Banengo Nyonso, et puis Bafan Nyonso, y a artistes et musiciens Fali Ipupa, Naba Meloman, Bazaï Kose, la deuxième lot, Oezali Bongo, y a ba journaliste, et puis Nabaye Oyoyo Bazalaka, Pembeni, y a Fali Ipupa Batikalaki, Nekototoye Bango, Siko Yoyo, évolution, Ezako Kende, Nengenini. Mais quant à moi, je tiens à remercier Willy Moucheni, Kodi Yamboka, et pour pourquoi pas, dans les blancs de Bruxelles, gaz na gaz, encore et toujours gaz, je confirme, et puis bah yébi, quel piano tout ça, qui tout ça n'a été aussi, on a quel piano beauté. Ouais, beauté, Julien, botalatala, bah oui, les autres sont la masola ticotac, les lots masola ticotac, tu es biqué, c'est qu'à bonheur, c'est qu'à bonheur, c'est parce que masola les lots, ça l'a un plaisir, parce que bisogno surtout. Même moi, si je suis en lelo de la prendre 9 mois pour moi na abotama. Lelo to sola li solo ya zemi e koti lelo, moi na botami lelo. Donc, ma sola ro sola eza e belé bande ko boza la approcher. Patrick Amis ya Magilier. Oncle Patrick Amis ya Mayama. Papi Pedra Palmira Moulamba. Oncle Ogi Kingombe na Lubumbashi. Les blancs de Bruxelles, gaz na gaz. Gaz encore et toujours. En tout cas, lelo to sola ma solo pena ya ba pro quoi, parce que lelo za miracle ya munene. En tout cas, na pesa na no mbote na fali pour pa ndenge ye moko alobaki nga soki na bengi ata na bengi 8h 12h ba pesio visa. Merci beaucoup Ken. 8h 12h ba pesio visa. Merci beaucoup. Ba ya bozala ki mitema likolo na sir mitema na bino ekiti ba wario nyo surtout ya monde mitema ekiti, parce que mingi batungi saki trop na téléphone babi Ken Piana. Est-ce que mais to sola masolo solo zebele. Merci beaucoup to sola masolo solo zebele, parce que Fortini Tangama forêt Fortini Tangama a sombagi déjà ba billet na ye, et pourquoi pas na Sandra Mbayo Kapungwe NB akozwa libanga te Sandra Mbayo Kapungwe. Merci beaucoup na batali biso Blanche Lumaya, Sarah Kalombo, Oui, que tu as na batte belle, est-ce que va c'est la toloba. C'est un angel Muswahili Makizembe, wa komo tambola na kanda bongo, ba concert est belle na Londres, va c'est là. Depuis ton retour, tu as dit que tu as l'émission. Ce qui est la suite finale, c'est que tu as l'émission. Tu as l'émission. Tu as l'émission. Tu as suite finale, c'est que tu parce que, quand tu as l'émission, tu as l'émission. Tu as l'émission. Tu as l'émission. Parce que, la nouvelle est solo. Tu as l'émission. Tu dans minute au marambo ya loba mingi ezali soute. En tout cas Joël Salambi, oncle Patrick Amisi, bande ko boza ebele bazeti kiri vero kiri boza vraiment ebele bele na pesi vraiment Patrick Balox, ba maître na biso awa Cardozo Fashion, Gelo Wangiu. Donc bande ko nyoso tout bozo landa biso les blancs de Bruxelles, gaz na gaz. Donc, encore et toujours. Encore gaz. Et toujours. Et puis, bah, yébi. En plus, il faut que chaque moutazala na gaz na certain. Le lorsque tu as confirmé que Fali, pour pas le seul artiste, ouaza na gaz na gaz na ambassade. Ce qui a baigné na Twitter. Donc, les blancs de Bruxelles, ça na gaz na Bruxelles. Fali, si on a ma ambassade, azape na gaz ya libella. Ken piana. Matamouna qui biso lobby, to salaki na yo, na numéro ya souko, to salaki nga na yo. Balela ki mabe ken piana ke ba gauche na se ba palpite ko tanga ba kombo batu obimisi kuna pa makamunoso oleli na kombo ya artiste Misé Kofi Olomide. Me ndenge monsieur Zali tala lelo yebisa biso na itando ike ba tali biso mbala moko switch ezali ndenge nini ya ba visa oyo ba ndeko bazali kuzela. Ouais, je l'ai botté à la tala. Premièrement, nous t'avons informé, bande qu'on a vu sur les Congolais. Événement fallait à ce salato, j'en ai événement massé, qui était un événement, il y a mon nez, et tout le monde a distraction, bande qu'on a eu. Bon, pour la lélo, on a appelé ça, viens à mon pas au bas respect, belé, moni, viens à, non, changer langage,
yo tika nga na sana pe sa pe réponse nga via na otika la ga via fali otika la ga pire petit ya ya grand mopao o so comprend donc ki azavie oyo lelo collaboration na bango et sala bien et bota lelo fruit fali lelo aza mokili mobimba fali ya komi na niveau a komi a otika na maboko ya grand frère na Kofi Olomide et l'autre senga ga vie na biso mopao a reconnaître ga wana za petit nae a quoi défendre batu nyo sotu te mona ga vie a lobela be venema ya ba artiste ya ba leki ne nyo sotu ya mwana na ye pe na wa sala honneur ya musique ya mboka na biso via tiaka ngo mwa ka kipa ka kokolo mais c'est pas grave azaka a vie a otika la ga vie fali chance na ye na mokileza abima pa papa moko o azala ba œuvre belé na mokili Kofi Olomide c'est pas n'importe qui ana ba œuvre belé azavie moko sala pe na musique ye pe fali a ye ayiba kaka o Kofi sala ki lelo fali pe a façonné ngo fali a memi ngo de là donc ngapona nga kutu na sepela rande climat ezala ya bien entre quartier latin na F victime vraiment ngeza dio moko ya bien papa na mwana pe na Marambo yi kende be, situ be venimane ti o ya ba le 25 awa, sa medi el nga sala bien, vye pe ba pesye miko atana mwa, mwa katikati ya venima, el nga sala biso bien, me, komi vye akumbe laka, leki na ene nga akumbe laka, yango zo mwona mwa eto vivwe ba mwa ensemble ne venimane zate me, el nga sala venima pena ya bien, to mwona Kofi, to mwona pena Kofi nenge wera yaka na konser ya eritye, o ezalaka na, na village dini, wera zo mwona mbongo yele eh, Wera zonga na mbongo na showbiz da wera zonga na mbongo batu ba bambaye na honneur pe ya voilà siko ba africain nyo surtout samedi soki attente ya bien zalaki ba africain nyo so balinga ba mona mwana zo présenter soko père na epe événement ndenge père pe présenter mwana na babexi donc nga ça la plaisir ya grave mais comme climat za bien te nga epa na nga ça la nga souci parce que vient Kofi Olomide. Non, absence parce que Kofi a neti aneti père kaka. Aneti ka père. Donc il ngai ça la bien ce qui Kofi a reconnaître ta père za la fière. Ya mwana il ngai za la bien ambiance mo bo na Bexi wana parce que za salle congolais liboso azo beta na salle wana ya munene congolais liboso. Paris la défense. Azo beta voilà. Afrique et Afrique Afrique centrale ya liboso azo beta wana. Ngaze ala ga bien ba mon ape père nae ngaze ape bien ngaze ala bien na ebi ke sije na biso toza nango lelo ba visa toza ko solo lango mais to betana on pe di solo oyo ya ndeko na biso pende ko na yo grand frère na yo camionote mbola to moni biso nyonso asali sortie médiatique nae ayi ko senga bolimbisi na vie nae Jonico ayi ko senga bolimbisi na Kofi Olomide ayi ko senga bolimbisi na famille Mobimba ya vejoni kona Kofi Olomide na ibite pona oken piano ouais je l'ai botata mm-hmm. la ngapona nga a mériter ko senga pardonna parce que akoka ko kende na Kofi na niveau kenda ke na Kofi bongo te Kofi to ko critiquer musique na ye to ko critiquer comportement na ye vis-à-vis ba propos na ya lobaka na ba émission ndenge ya sala ka neti kongumba mwa na ye moko fali po azale lo ala toile ya succès ya musique na biso ya Congo ako critiquer na makambo belé ba peri ki ndenge vi azolata ba nini ko kende ti na niveau ya toucher ba mama ami ko touche ba ya Jonico akokufa kala mingi te chance ngai kutu nazamu tali boso oyo naboya ki ba propos camionnette mbola na lobaki no camionnette mbola oke musika parce que mama mi wana zali mama o abotela biso Kofi Olomide zali vie oyo abimiseli biso pe fali pou palelo oyo mokili mobimba pe connaissance donc akoka yiko mema vie na niveau wana te sikoyo Olobi a otio senga ba pardon. Oui, a senga ba pardon. Ah, siko zomona ke, biloba loba oyo vye na so kamionete mbo la kenda yiko loba, e la kisi petete, apre retourne na Paris, petete fali a sepe na ngote, petete a jwi gazima, petete ba sepe li tebe abise mba la sima ko sala bongote, ya mwa moni a msa le ki na be emisyon, a senga ba pardon, don, a zo merite ko senga pardon, pas a toucha ki, ba poe moko eza, o ya ko touche te, ko touche ba parent Kofi Olomide, Kofi Abimana mama na bango, en tout cas, a kenda ki pena plus loin, alors quand on voit 100 mètres pénal qui peut mener à falli qu'on y a caté mais comme il m'a cambongo il a retouché ma para et bandaki pas bandé qu'on a vu sur quartier latin
je pense que la camionnette Imbola à côté de la Bena Bango, mais on a un Senga. Tout le monde a un poto angulu te. Kengula yes, a un poto poto yopolo. Okota a un poto poto anyamako. Tala siko lelo, tomoni nyamako okunape, a demissionna, bi via zofute salaire te, a zongeli héritier watanabe. Ozongo na siko babiloko ya ba flatter, wana air ba ko sala flatterie, ba finga babiloko mususu, msusu. Mutumsa gotinda yo, kende bolo babo ebo ebo. Me bote ala niveau makambu nini bo kende koloba. Neti mama ami, ngalo ba ke sonami repose un peu, na koko mana niveau jamais ya ko finga, même tutu roba kutu na koko fingete. Mama rifa kutu aza na London, nenga zara al petit ser, ya fe na biso mo pa mo konzi na koko kutu ko finga ite. Koko loba mabena ite. Nte na loba mabena ene ti nini. Me na moni camionnette ya deborda ki, ko finga ti leki ya mo pa o ki abimaka na ya na ye, ti da kota ki trop loin na pena ndenge na yebeli fali ne na yebeli fali pupa fali alinga muta ko matina ba niveau na te fali pe alinga muto okende ko fingela e batute soit soki camionnette ya zalaki na bolingo moko boyamso na mopao waneza bilomo mobe bana basi bazalaki soso abeta na vie aye amsozo finga vie ba biloko ya mona wana c'est normal mais yo camionnette za mo mobali Emso lala chambre moko na mopao te omona place mopao abimana mama na ete oye ko invater li sola lokuta après lelo o changer discours oye li biso pardon pardon anez a la sincère to mona wate o sengi pardon lelo lobby okendo bandela li susu to kil para lobby to wata moni li kambo akota ngo sute camionnette to tinda ki okota pe makambo te a biso to kenda na guerre ngo mena niveau impolitesse o yo camionnette o kenda na ngote waneza impolitesse moko grave au débordé qui niveau impolitesse quand on se pelate mutaya a kenene camionnette qui ne va pas ko baby sa image a fallu fallu ba bilom sou bazabi so tozo attaquer ba tu amona ah ba ken pe bana raison kuna pe ba attaquer ba bana raison mais ce te côté na salité angulu c'est pas bien ce te que la salité angulu de ken pe obi c'est pas bien mais balobaka le pardon c'est une force qui libère comme que mbola a sali semblaté au to lobaka ndeto mona ba tu mususu a sali likambo mais mona que pardon ngo topé azoka ko résister après yango mais ce totali na vidéo tanga yaki ko lobana ndenge mo ezala ki ya tanga lobi ke ba senga ki nga 5000 balles ngai una bimi na avion ezaki langage mususu to me ko raisonner non nous biso mi balao na avion ezala ki ndenge mususu mais tango nini sali que tant que Mbola vandi à une Europe a changé maloba pendant que tu as vu aux Aïka en détour makaka que langage à victoire qui a longi bampanzona kuna qui est présenté l'autre côté mettant à bimi au sentier que Mbola a zongi au bamag non zonga moutou a zongi des acquis parce que bakouta na kina artiste et monsieur Fali Poupa ton message au Kamelote Mbola et Nangula qui c'est que Fali Poupa a évité qui vraiment makambo au que comité le point moko boya malam te. Ouais, au moins déjà kokanga camionnette ti intervention ya abima. Pourquoi tu as peine à payer mon boué mibeko e fandi penate. Na sens que ba propos camionnette atenaki, alinga pa mérité prison grave ba bisopé to tena ba propos mo série mon boué na sopé mon pa wakangisa biso. Mais moi ba pardon pe salemaka vie pas libéra biso na sens que quand on vient me mama ramoné na buzo ba kotinda bana ko sala boy ko embela ba politicien ba seri mo pe to reprocha ka ke vieta la yo pena na niveau na yo ozo ke ndo embela ba kicho yo mboka eza moderniser te mboka ba routine nyo se tonga mite to ana mabulu na mabulu mais vient me mama biso ba prison mais et comment mama mo pe ya ba pardon je pense camionnette mbola aza mukolo ave na pesi ba mbote mbala sima akozongela ngote e ko sala bien Marambo ya musique yo zala na kofi bien ozaka na fali bien Babylon msu pe zala na naître zala au milieu du village hoteli noma en plus c'est là qu'on a hoteli mais les marambo ya ba flatter jamais on mona tina ipu pa ya finga kofi olomide jamais on mona tutu oba o azali même maman le na Londres le ki propre ya kofi olomide jamais on mona osala emission po afinga fali ipu pa maman rifa ye akote ane na bambonge na ye mais ya bambonge na yo akota akota kamera na sokota ane bambonge na eme ke ye moko azwa micro boye bambonge ya ko pesa ba journaliste ke yo sala boye yo sala boye na tinde lo sa atinda ka lo desa te ya tinda bambongo pa pambe pa batu oh atinda mo pa mais tout ho ba sko za la vie moko sko ya respect ye pe na marambo ya musique ya grand frère na ye pe na kota na ete tout ho ba to sola na très bien
Wana pena vienna nga pena soki ana kini pe to tambola ka pena ka to tambola ka na ba mer to sola na très bien donc c'est ça. Ken pena. Bonne nouvelle. Ba warrior pe ba meloman et puis ba ibalinga artiste Emissaire Fally pour pe puis balinga musique y a Afrique. Ba sepeli par rapport à message au artiste Emissaire Fally pour pe ça qui parce que na bi que ça il plusieurs makasi na Evody Mbo les boss Rigen Mola ba dawa. Na katia matete wana na chilombo. En tout cas, plezou makasi. Bon nouvelle les anini par rapport à ba visa. Ken piano. Ba fato kota masula ba visa. Ba tu batinde la yanga mo estremo boe. Yanini souske. Ya ma kaouza. Ba tu nye question par rapport ya concert. Ma kaouza lobi. Botika beta na e kaka ba kombata wa beta na e biente. Me botika ya beta na e. Oh. Ezala ki message deja. Azo soutenir na e kaka concert. En tout cas, na sepe la ki. Herbe artiste et musicien yo surtout boza pour concert et betama et ça là qui plaisir au moment il fallait era qui na délégation 54 personnes batumso ba mona ki angone ti ma seki ke e ko sa leka a ko sa batu ke 12 bazolanda fallait ko sa kate na ebisa ki on a la pa ki awa na la pa ki na plateau awa na la pa ki wana ba ndeko na biso ba continue na ambassade te ba pe na visa te ba mokilezo imaima na lapaki na bi na yebi puissance ya Fally poupa yo lapi kuna prince bak a prince bakali pa zotika te ake na Paris la défense alobi aluka ayeba ma réalité ba événement nyonso ele kakuna yo zola pa kokolo kuna ya fuka maki et puis abia otika te ake suna Paris la défense ye moko ya mobimba te ah te obeta masolo eza important te obeta masolo eza Tozana facilité ya yo pe sa vie na sombo te mama to bande sola parce que to kota ka pena makasité tozala ka pere reconnaissant que vie wana na Fally basala badio basala baebi bazala basekre na bango belebele prince bakali okendaka trop loin tala prince bakali de pa ya potona no mutasimba ete na nupe ba beta ete mais prince bakali soki atutani atani na etage soki a vimbi haka ba wari ba betie. On se rappelle donc ngai na loba le lot ozana plaisir ya makasi ambassade yobi ke zaki bloqué hein ambassade yobi ke zaki o salaté hein ambassade fonga makika lendi hein loba ki ke ko fiono mide atinda ki bato te na lobi boye ba lettre ko taki ya ndenge na ndenge tala bana ba plainte ezalaki tina ba aéroport ba ba avis de recherche ba mandat d'amener ezalaki mais loko ezaki très important ezaliki ambassade pe et comment qui fermé et comment qui bloqué ba fongola ki ambassade lundi le 20 ambassade fongwa ki mardi le 21 grand prêtre à l'élisi ka ndenga loba ki ngaso ki na l'élisi à l'élisi le 21 le lo mercredi solution nyo se zoami donc félicitations na grand prêtre Fally pour pa délégation ba ya izoya aida bokwa la courage Mbotalika su courage ebele, courage ebele. Bango bakoma emwa retard na ambassade. Bango bakoma emwa retard, mais courage ebele, courage kaka. Ba voyage eza ebele makasi. Surtout makila na panza na kikaka air na oki. Aidor bokwa la air baninga ba okota aidor bokwa la. Courage mon frère. Ma manœuvre teza. Problème eso pour ma vie seza ba bengaki ba tout brusquement. Aidor bokwa la zaki na charge te bobi kinchasa. Bakura ezo nyonga emsu muninga lalaki charge zate er babengi baninga chaque mutazai pana e aido bokwala mbutalikasu ba telephone ezalaki mwaja donc mais courage kaka il y a bela peza arena bela peza concert ya Londres pezali nasi ba jolabino ka solution na délégation au Zoya bango peut-être ba landa emsu na concert à Belgique emsu concert à Londres. Merci beaucoup, courage mon très cher frère, confrère, Aidor, il y a PMBA certifié, et Moutadika Sundengo Lobby, la bande de Ko, Moussoupe, la Moussoupe, Bazuite, et Zapeli Kamagolé, la Télé, et Silite, et puis,
et ndenge pe batika lo na ebi ke bazar djaba guerri et puis bon ça sous musala ma casse pour nous défendre ndenge otika là et lorsque que ça linga plaisir ah les blancs gaz na gaz ta Bruxelles et lorsque ça linga plaisir ce que grâce thème toujours grâce thème mon père ayé papi père de la palmira mulamba petit non grâce thème ayé wabi ke kuna soyi concert ya Paris sili ba ya ce Belgique grâce thème fara fara na Karine Mokonzi siko fara fara na Karine Karine Mokonzi akokima ou akokima te parce que Karine Mokonzi imagina yite ke grâce thème akangele awa siko ba beta na ba jeto mikolo pik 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 Karine a ba te ke grâce thème ane lokwa sima bombi grâce thème surtout si batu bou yepe na délégation fali poupa. Grâce thème on a quatre ya délégation fali poupa bazuba mombaya ba demer batunyo sotu wana Alexi woti batunyo sotu ba Valdi Tambwe je pense na manikepe manik de John Aza da bana poto manik de John Azoya manik de John sori bomoni lobby te vendredi manik de John Aza na biso na poto ao manike manike Azoya poto de John manik de John Azoya poto na yote jour ngwa dendandeli na Europa en France. Manie de John, habite spectacle. Manie de John, bon, ça spectacle, quoi. Sombata, bilamba à Congo, à Namaputa Congo. Manie de John, à Koya. Peba a présenté, bah, on a gâché à Paris la défense, et ça, la vie, c'est bien. Kisinjora manike ba mata avion moko siko kisinjora na manike na bita avion moko soki ba kubunda e soki ba kwa mba kote ambasadi lelo ba pesa ni mbote ba swani ba bundi na ambasadi te ba bundi te lokwa pe ba bundi te bayambani na ambasadi manike asengi kisinjora ba pardon kisinjora aleli kisinjora aleli ye pa sengi manike pardon basalika ande basala basengani ba pardon. Bazoya avion moko j'ai les shows, successful. Quel pena ba batali biso na ebi ke ba warrior ba sepeli ba tutu ba sepeli et ça li plaisir makasi mana la carte qui gagne bijou masinga ba tutu ba otala biso plaisir ni c'est le plaisir makasi na lo salinga plaisir ezaka ba ya ya ndenge bazoya wana salinga plaisir petit nga prince ba bia courage kaka. Viens à yo déjà pour mettre qui yo au Goya Kaka. Tes délégations sont aux Hollandes, tu peux na wa Belgique. Bon moment nombre on a yo qui wana boy. Te nombre to cité na noté mais ba tu ba ya 12 fa ki ba ya 15. Donc il prend ce babia courage mango ko to petit nanga ozoya na yo kalaming te. Quel pierre ba yo kalaming te mais ce que to me comme ko ça la pe moi analyse que ce qui siko ba yo la nzela ya ya ce qui avion vol ba vous dire Obi petit j'en vais pas zoya na j'en vais mon konza zoya na deuxième lot j'en vais mon konza mon tamu ke grand frère na fallait pour pas a bien ça l'op plaisir ya deuxième lot bien na matanga ya flore flore makini c'est bien bi vie nga ba ben souf j'en vais ba j'en vais ketchup j'en vais na na ketchup si j'en vais na ki sinjora. Maana na ketchup ye moko mutu a décider ki pona bango. Da waneza liste ya mama nana. Obike liste mama mokonze katakate. Janvier bafana tala memo moni fo moni ozipoto na wana maboko. Atoye na lo oyote veno njora zoya ozwenda ya tena oya Belgique. Janvier wata janvier bafana pesa mama nana bafana merci. Tala ka zone si ona je o mona poto. Vraiment za nemo boy na bitia na mon anemo boy valeur ça la vraiment ba tout plaisir en tout cas merci na fali pour pa boende za la ka esa histoire moko boy otika na monde ya chronique et salemana nouté ba ka se kute ya nombre ka o ba journaliste ba ya mais fali ce quoi zoya bon que c'est ni ya OK c'est ya ki 54 est-ce que nombre ka ba journaliste wana ba ya za ba ya ba orkese mususu oh ba orkese mususu ya ka orkese mobimba ko orkese nini lelo oh lelo ya tobe tali sola deplique ke ayaki na ba ministre baza nombre ba journaliste ba ya te eh tobe tali sola Patrick Beckham ayaki na ba musicien baza nombre ba journaliste ba zo ya te Patrick Beckham ayaki na 4 personnes deplique ayana 6 personnes mais ebima ke ba mema ba orkese manda chante pa mema mobimba kasi te manda chante si ko manda chante tangela nga 5 artistes te wata amema wata za pa orkese munene Chouchou miyake pa mema. On blague te. Quand chouchou miyake, il y a pas yaki ka ba 4 personnes. Ba kote si ba. L'on ben 60.
Kasi ba vende no zolo basko nga toko ta ba detail ngulu nanite. Tobe ta masolo ya batu pena ba ye ko sala musala. Voilà. Plaisir et makasi ba ye ba ye ko sala musala. Ken piana tout me ko sa no analyse jour J moins combien parce que samedi oyo concert. Jour J moins 2. Samedi to content ngote ken piana ndenge to yoka ki. Na ndenge pe to zo ba pelle ceux qui par exemple ken piana e ke ba ye na vol din ba ye ba ba lekeli na ndenge ya Koyamba la moko France topé ceux qui baleki na na ndenge ya Grèce ndenge biso to yebi na mamusu sur za ke so ye na Grèce il faut ça attend moi 2 jours après obimi okay obimi na mboka ono ke ke osombi bia okay mboka mususu o monte ke ko sala moi retard à makasi lo ke na ba fan ba ozela ba journaliste bon so ginati so ginati ba ye direct et ça bien c'est pas ba kitina en Grèce il se finit promesse a fallu écouter ça maqué à réaliser ba koti poto avant samedi le 25 ba za na bango pe na ndule je pense fallait abeta bango coup direct moko ebeta mawana ba ya tozana ba ona poto en tout cas courage na mututu azoya courage belé courage na mututu azoya courage donc ngapo na nga il faut retenir ka histoire histoire e sale ma samedi esa histoire oyo papa fallait na bato belé ba yo baba zui chance na makamboyo ba petit fali ba ya ebelé bandal ba ya msu ya Brazzaville batu bazui chance na makambo ebele ba sin peshanga premier potone yango wana donc en tout cas fali papa esa makambo botoko beteka ngata ba 10 ans après 20 ans après que artiste moto zalaka na Congo na 2023 abetaka événement moko boya munene na Paris la défense arena amemaka batu tel nombre batu tel donc c'est pour la première fois artiste un événement munene bongo a penser na ngulu te a penser na batu ko ça batu plaisir et bon on a combattu parce que nous devons penser dans goût louté dans le but que ça bon mais par rapport quand on a eu mission on a su qu'à sous question na otangi aidor otangi ou Alexis Ouetchi otangi Maniki otangi Kisinzora Prince Babiondo otangi Théa otangi Prince Babiondo non Prince Babiondo tout otangi un nombre bateau on y est on est-ce que bah comme 12 ouais est-ce que bah attendez bah comme et bah nous sous on est ça bah papa dans le biboy fali mais en angoulouté papa to ça moi logique yo ebike va jongoula za te to bibe fali azana 3 arena libosseza api na France ya mi baleza api na Angleterre ya mi ça tous les 16 na Belgique na décembre donc le 8 décembre za na Angleterre le 16 koto donc ngapo nanga déjà ma délégation ceux qui batoubaient déjà 12 au lieu de 15 3 wana ceux qui bako ya landana ou à Belgique et ça le quoi gravité donc ba ya bazoya bonne chance na bango tokutana équipe costaud donc et ça la bien équipe costaud et ça la bien makasi ken piana et ça lion ainsi je vous a mal le plaisir makasi ainsi ba combo ya kutika ba combo batu et si lion zaki ko nana kechaba simba boy et nana boduga simba papier boy et ziki na kasi nana kendaki akendaki akotsa ba dossier simba kite siko ba oti kokota bangoto dossier zika ki siko dossier ziki telelo donc dossier ziki te marambo so les belle je les botata la dossier za très bien dossier za carré batosko ba luka ba ye ba stratégie ni fallait au sala stratégie ni fallait au sala pona bimeline na podium ba délégation e outi ba place belle e outi ba place belle ba hôtel na Paris e komi occupé makasi ba hôtel e komi occupé donc samedi wana toze la marambo ngenge le na moni pe que nous sentir que na moni pe soutien makasi na moni ba Mike la Duchesse et masala en solo ba on se ba go soutenir na ba comédien ba koti makambo ngo au sentir que na moni na habiter pour na yo non j'ai fait le maman boy qu'est-ce que c'est que to moni ba masa mso pe après mso ba pe na nenge na bango Vincent ye Mike Lokamba ye Vincent kutu na mona ki déjà a sali déjà des éléments à Paris la défense ayaki Mike Lokamba pe sali na vie na so gotier mascotte donc ba tout au boyé en tout cas nga sali nga plaisir na ba journaliste oh déjà ba za na possibilité akoya ba sali fort ba ye ba ko accompagner grand frère na bango na événement munene donc sali bien moni ba Vincent pe bandina fali depuis kala ba bandina fali pe depuis kala ayé pe ko soutenir fali na événement ya munene azo sala nga esalinga toujours bien na moni pe Odile Manzaka na kota ki doute na moni Odile Manzaka pe na Paris il faut manquer que Odile Manzaka zali c'est pays à côté Paris
Ouais, CP à côté. Pour le moment, il y a Paris la défense. Ah, CP à côté. CP à côté, félicitations. Mais bon, écoutez, on a qui Sinjora. CP a fini à qui Sinjora, le colo qui l'ovage. Qui Sinjora a fini à peu dire le colo qui l'ovage. Mani Kepena a dit le fini à Maramba Bavage. Si quoi, le Awa, beaucoup t'as far à far na Paris. De beaucoup t'as ni far à far, bino tout na catch à Paris, beaucoup t'as. Et ça l'a toujours bien, et ça l'a toujours bien. Donc, et ça l'a toujours bien, Marambango. Ah, les blancs de Bruxelles, gaz na gaz. Toujours. Et vous, ça l'a toujours bien, toujours, toujours, toujours. Un artiste, Oyo, Ayebi, Karakolia, na Moussala, na Esefali, Poupa. Bah, artiste, nous sortons la minute, bah, ok, n'y a la mboka, pour na ba campagne politique. Bah, artiste, nous sortons, bah, n'ga, Babosani, Moïse, Katumbe, Tchapwe. Moïse, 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 Katumbe, Tchapwe. Et bon, gars, qui babo kangatana, na katanga. Bako li sanga nanda koya Moïse, le loba wangani bola mounyoso Moïse asala bango. Wala jibé pia na poa kende kaka, azwa ki kache na ye azwa. Kache na ye bimi ake matadi ya yembeli. Ebo yembe la, président Fati, tu wanga lobi te li susubo wangane, parce que le lo, depuis Kabila longwe na pouvoir, eza tana musicien mon kote, oyo, abwa kakatam Kabila tana emisyon ko pesi atambo te apamba. Et là, on a dit que les mille. En plus, il y a des gens qui ont été en train de se dire oh, saliboy, oh, saliboy. Ceux qui m'ont dit que les gens qui ont été en train de se dire que les gens qui ont été en train de se dire c'est grave. Pour la Kempi, on a dit que les gens qui ont été en train de se dire beaucoup mis ces sont mandés sili. Donc, ils ont regretté ma casse. Les artistes qui ont été en train de se dire que les anciens présidents Joseph Kabila Kabange qui te ya yo et puis na sima na yo regretter pourquoi atonga kinga kati mais to lobi boy mboka na biso rien ne marche rien ne marche rien ne marche boembe la ba politicien mais botika ko sala ba jalelo ya makambo oh bango bazo sala te c'est vraiment grave nga eloko na déplorer ba ya na biso bosara ba émission na Paris bo bandaki na ba émission ya ko encourager ba combattant boe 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 boe. Mais pour soutenir Falika na suka awa. Et à bomoni makambango ezo kende bien, bino tout bo balole ce qu'on fasse bo komi pour Fali. Ba combattant ba balomalo. Té, ba masse na soba sara ba émission na France. Mais à bomoni ndeko na bino artiste et musicien zo yabeta na salle ya munene. Bo soutenir ye, bo tien effort, bo soutenir ye, bo senga bandeko o ba yana na ba agression ba lembisa. Bino siko bomoni siko makambango esimba soute ale bokitisi mingongo wote soutenir Fali ba combattre botika meno langage wana fagi bolo bango depuis kala donc pona yo ezake banali po bango ba sala ba analyse voilà ba sa ba analyse bango normal ndenge longo bani msu pona ken piana is intérêt na yo ezale ki ka ki balo baka ki Fali ba makamnyo so mais tant on peut ba moni ki ba sa pe mama na analyse ba za au milieu du village. Ce qui est moni mutawasa l'événement bien, il faut t'encourager. Lelo Sokoko abatami. Laurent Sokoko abatami, hein. Ah, il y a un micro. Laurent Sokoko, on a combattu qui concert ya Fali pour pas Laurent Sokoko. Osa rana vie na biso mopao. A combattre Fali fort, a cancer net babiye te kamate. Laurent Sokoko, a komi Fali tozo e danser. Lelo Laurent Sokoko, zo courage ko. Ah, ya Laurent Sokoko, zo courage ko. Ya le ka yisusut. Yalo ba soubi lo balba, dimanche nde ekoza la somo. Dimanche toko bima siko yo toko fina msusu. Yalo ba soko na mwenye makora kimi ya, alobi ba futa kaiti ya. Kune za okese ya patronte, kuna ne salere za la ramakasiti. Vena msusu mpa onda futa ka salere ya bien. Mena mwenye makora kimi ya. Makora longwe. Alongwe, etikali, sore etikali siko pa blana mosaka. Blana pe, umani muninga no nyamako, bozalaki bino mi baleba dipo. Blana babia zabia zafi. Ah papa, blana, bapesa evati, Ronaldino pe azo evati, Ronaldino akima deja ava. Tomoni awa nyamako pe, a demisione. Donc, botika masolo ya kosa le, katoza a bezo ba realite. Bandule nenge zo beta mabuto, a bezo ya bandule. Fali deja ba biye te kami grave. Na mwa batu msusu basa la bemisho basa la jazz kavulu bemisho. Jazz azo luka na yeba nombo de vina ye. Jazz kavulu azo distre batu. Ayebi bie nke sali wana Fali pupa teki biya la mor. E deborde kutu ba 45,000 place. E deborde batu ba uti partu. Totika kimute mamabe. Soki nde kwa zo sala evenema munene. Totika kimute mamabe.
prince bakali kutu na comprenaka yazane mutamu ane mukuse batamikuse bazalaka toujours bongo donc toi tika ki mutema mabe toi tika événement qui ende bien et rosala biso bien et rosala bien makasi par rapport ya wana lancé message par rapport ba confrère na yo o ba rosala musala kuna na France mais ba on peut ba sala pe musala malamu parce que mona ki na ba actualité pe ba toile nyon so bazali s'il faut le ba bien mais pona ken peneza ka ke balobe la peka ne fali bazalaki na mwatindika chakal ba pesa ki événement chance te ba pesa ki pene événement ba onyo sauté parce que na mona ki merveille rambo soki a leki na ba plateau ba soani sa e pena na ba question ba soani sa merveille rambo comme qui n'était seul contre tous da merveille rambo soani trop na ba plateau papa Holtz okimi hein papa Holtz na mona okimi hein te komi le lo me credue bi ke lo beza je dis papa Holtz na mona okimi hein. O sali ba propagande ya mabe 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 pa paroles le lo kimil sus o moni siko bino ba congolais mutema mabe bozana o sali ba propagande ya mabe ya ko intoxiquer batu ya ko lo babilo baloba le lo yo wana sanini o kimit oligola merci beaucoup oligola eh oligola oligola merci beaucoup en tout cas po na vidéo na on a moni tamboli fort boendeza laka Bonne zalaka, famille kota ka malamba ba guerte, famille kota ka ba guerte. Bonne zalaka ko soutenir baninga na bino ba artiste. Na moni pe babindo mbepe a changer langage. Babindo mbepe alobe azo soutenir ba mi seigneur surtout bozala ini, bozala solidarité. Na ki email la ça c'est déjà ça message. Na ki pe email ya pas sali message. Déjà sali. La solidarité koti siko pa ba artiste. Bon solo ewanga. C'est le batami ako ko lo batete. C'est la Lubumbashi. C'est la téléphone. Et azan Lubumbashi. Ma bloqué. Na solo la ina azan Lubumbashi tout ça. Ah azan Lubumbashi mais azan la tournée ba concert a miné na obe. Azan ba tournée na ye mais c'est le on a miné tu azomo na solo ko lo batete. Faire pe a bloquer. Ah va faire pe a bloquer. Ino si bipe kuna na fere babe bani. Tuwe biteza likambu ya mwasi ubia za nini oe zo sala ino si bi na grand frère na e babe bani. Ya mbo mwoni batu nyoso tu obo sala ki bitumba. Awa pe serzi mabiala na oki ilpare. Fere pa blokeye. Oh. Fere a blokeye. Misike kwa miokende. Da 54 visa fali azwa ki. Nandenge ba journaliste ba okende. E panzi ba oke sebele. Na oki kuna trésor kongolope a demisione. Trésor Congolo pas fallu. Trésor Congolo a démissionné pas faire. Alors bien longue naie a oumeli. Mais ce que oumeli, mais ce que oumeli, est-ce que pour ça qui va réseau à longue naie qui. Kasi a oumeli bah même voyage mon côté. Babi ouais des voyages à Yazo qui n'était. Ah ouais si quoi na minicho si quoi Valdi a zo mon apôtre il bosse Trésor Congolo. Alex si ouais a zo mon apôtre il bosse Trésor Congolo. Jérémy si a zo mon apôtre il bosse Trésor Congolo. Chéri Momba ya zo mon apoto liboso a trésor Congolo. Demain Nyang ya zo mon apoto liboso a trésor Congolo. Petit Fali ya mon apoto liboso a trésor Congolo. Yo ba mon apoto liboso a trésor Congolo. Siko trésor Congolo yo mto zaaka na wana Fali. Eloko nini molimo a demoni ne kote la ga oke ndo sale pa feri demoni na kote la ga trésor Congolo ake ndo sale pa feri na ba danseuse ya Fali ba ke poto li bosa trésor Congolo ya ya omoni mutu msusu akufa kapenda na susi na chambre bo omona mutu azaka mutu boye mais mutu emese panzana na susi trésor Congolo na si a regrette ka fort erni na salaka yo alunga pembeni ale mutu wana erni Leona miicho faleza nyongosu ya mutute. Naka sangidi wa kima kakutu alunga kwa okese. Amoni poto libo soa trezo Congolo. Kabu ya kutu wakotaka na evi ya drink. Falea memaye. Da. Amoni poto libo soa trezo Congolo. Akosa la tomona kika ya mutubwe. Mebe stoma siye panzana na susi. Te me avivara bien deja na kisha sa kempe. Papa avivara bien wapi. Yomoro yebi ken piano. Avivara bien ya wapi. Avivara bien. Soko lo biko na poto se bon. Avivara bien na musala nini. Oye salaka ya vivre bien. Na musala nini. Aza politisien. A politiki nini na parti nini trezo kongwa saka. Zaka ba jalelo ya bato baki ndoleka na ba plateau jalelo. Azobe loko osalate. Amo na kote miziki esimba te. A touche politiki. Asa la boe. Po azomo na maramba osal espoir ezate. Espoir ezate. Siko bino bano bo sukola ka tongo midi po kwa kwa yao finga Fali po bo sepeli sa feri. Siko lelo bo flate siko fere po
Boya poto li boso anali. Parce que batu nyon so boza go soani sa. En sou lobby ou vendredi. Boza amamo de anapoto. Dabo bando soan anan janvier wata. Janvier wata pe azo longwa poto. Azo longwa pe ki ni kalamingi te. Donc. Nga ipe nana sepeli na arti fali ya sali. Ya gozoa engulu pa ya batu wana nyoso. Kome mabango poto. Siko bozanga siko batu ya uswa anabango ya. Siko lite ya kanda batu nyoso soani. Saka mani ike ya zo ya poto ya lite ya kanda ye. Lité à Kanda, Patif, et les ans à Porto, Batunyo, sur Bazan à Porto, Siko, Botika, la Terre, Bobandoswana, Siko, Nabana, Siko. Quel piano. Tiens, Siko, Lité à Kanda, la Terre, à Bandoswana, Nabanan. Quel piano. Quel bana musique à Fumumo, la deuxième polo, y a JJ Tafere Gola, a préparé, mais papa, petit nana Bogarde, la presse, Mbalamon Mikili, petit nana y, Gouve le Golombo, di Mikili. Au fond, on a mis tout le monde et papa, on a mis tout le monde. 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 On a mis tout le visa. On a mis tout le monde. On a mis tout le monde. Par rapport à l'événement. On a mis tout le monde. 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 On a mis tout le So ba on yon so tout sala ganabino kous yango o alobeli koto o alobeli koto. Biso kote na biso e pa fali nyongweza soute. Nyongweza soute? Nyongweza te. Nyani sko aza nyongweza sko e pa fali. Na minicho na Kinshasa. Nani te oloba nyongweza? Nyongweza soute. Apa aido abo kwa la mtu azwa ki mwa reta. Ma aido ye koma loba gane ba angle. Ye nasi ba abuwa ki na konser ya Angleterre. Da nyongweza li sou soute bayo. Bye. Boswana na Kinshasa, oh, Boswana na Kinshasa. Batu ya koswa na bino, bazwi visa Paris. Mukolo ya suka, tokotuna na kaka. Misise bolandaki, azalina ye, misise lokal. Visa mukuse, aza mukuse. Tolanda visa mulai, misise na biso aza mulai. Fali aza mulai, ame mibiso zela mulai. Muta mulai, ame marabatu toujours ba zela milai. Bino bata mikuse, na mokolo ya suka toko tuna na kesho nini Biso batu tolanda muta mulai, tozo sala maramba milai. Bino batu ya mikuse, Boke nge la Congo, uzi aka. Ah, mais mon coup, c'est... On peut m'arrêter, Ken. Non, on peut m'arrêter. Non, on peut m'arrêter, ni ni actualité, si actualité. 2020, tu as une actualité, mon néné. Il y a ça, là, mon néné, Bercy. Aussi, dit qu'il y a bataille au Tchobet. Mais ce soit, tu as 2020. Et bougez, il va plus grave. So, 2023, bah, arena, il y a mon néné, misatu. Trois arenas, il y a trois pays différents. Bah warrior, au moins n'importe quoi, se mobiliser, on a beau tourner ici concert y a Paris. Bossa la mope na Belgique, bossa la mope na Angleterre. Est-ce que vous avez dit que bah musicien au Bayer les loyo, na bah délégation au Soyo au Bayer boy. Bah on a la wapi. Pourquoi ils ont mabété? Délégation. On a monaco une mission, bah tout le monde qui peut bander quoi, son mususu, bah mes maquis bango babi. Bonjour, ça place à Kola, la bonne nyoko la bateau Kola, la salon. Merci beaucoup, merci. Koya poto, Koya poto place à Kola la équipe agaté. Mais fallit pour pas erreur y'a qu'un abattu poto. Tenabi erreur fallit pour pas y'a qu'un abattu poto. Bazoya bango toujours hôtel y'a nombre y'a abattu nyon surtout au Bazoya. En plus, nga ya poto na fallit. Bazoya nga chambre hôtel, mais nga tika la mona na peine hôtel angote. Parce que nazala na petit nga shada ki le grand manager. Bango pe ba valdi yo kansi ba linga ba ki yo kangama na ba hotel. Ba luka ba kreye ba biloko na bango. Po ba luka nenga kozonga. Ba jaye li show ba kisi njoka ba luka ba sa abitambo la tamo. Po bango ba koye mbate na podium. Bango ba koye mbate. Omo na te peti fali na yo robo. Komi bango ba mamba efektifi ya. Vandate. Ba vandate ba hotel. Eske omo na ba ambasi ba inga inga. Eske omo na ba jinyo boto kwa ba inga inga. Eske omo na ba jinyo leki ba inga inga. Bango ba konsante ba internet bango parce que ba prepare événement. D'abord, le père Baroya, pour accompagner l'événement, bango bako tambola, pour côté sa moi. Pour côté la mona qui petit fali, et pas Yves la coiffe, il côté. Yves la coiffe, il côté, masananga, n'a pas été bambote. Donc, il m'a ya place à Kolala, nana peut en apoto, ah, oui, Kolala n'a pas été équipé en angote, ou pas masano, les blancs de Bruxelles, gaz na gaz, ou la lipe.
okepe pa Joël Salambi olali pe partout okende ba place ya kolala Patrick a mis sikuta otikote ah siko ozomona donc place ya kolala na poto tobeta ngo masote ozana tikini te ah poto place ba place ya les a kitoko ah ezale pa mutana studio ezale pa mutana ndako a des chambres ezale pa ndako a mutana mais l'essentiel azale déjà na poto ben poto te poto partout okendo la les a malili poto partout okendo la okuta awa yana ndako mawate ki okuta mutazanga mbetu yana ndako mawate okuta na poto wa mutazangi chauffage mbetu kubu yana, kubuka na balana ezana ndako mawate okuta mutazangi maya moto na ndako na ye soma pa doban poto kutu tobeta masolo ya plasa olala te parce que plasa olala wana plasa kolala kolia eza marambo eko obeta na poto te ongungi masolo obeta na poto o malaria eza masolo obeta na poto te poto eza masolo ya tokope sanande conseil jile bote atalo mwende ngo poto boe ifo obando kontrole kolia na yo kolia lo ingete parce que oya vimbo yako ma mabundi moko ya mabe oko mpa kontrole komela po ya komeleza na ngo ebele ah na poto batope sanande conseil yako dozende bilia lia marambo ebele oso mpa donc Sir Pauline Lumumba RDC Monde mon vieux Louis Mbata mon vieux Louis Mbata Sir Pauline Lumumba RDC Monde na pesio bambote ebele ah na poto ba marambo lingo tunanga otuna marambo neto za na Afrique yo za na poto oyebi kotambo kotambo la kutu kotambo lo tambo la partout eza eloko te yo yebi to kotambo la na to tamboli Bruxelles mobimba transport est compliqué biso te atamu to apetele biso carte atamu ta tele biso carte ba moya o tam da mundela silisa okende nanzela okuta kutu ba moto esa la carte na ka obeti ba o devo bando ke nango ba tottenet ba biloko bele ba velo nyoso obis o nyoso tu o muto o stamba na ona poto okuta so po za biloko ta lokoto lokota ba congélateur ba mbetu ah na poto kutu biloko ana to obeta te to obe obike e to za na kini omona et tu bandes basi titi comme on a peiné qu'au fond d'un monteur na opo aïe de machine aïe de caméra mon colonel Freddy Lifenga na disika mo amba vient nga ozapi vie pesa nga belema ba kende kuna oka na bengi ipe crime aro nga na makasi na obenga batu wana po batu wana so ba batu nga mais oya mana osa excusez papa pesa na ba machine mo na moni ba chana po ba kende bwaka pesa nga ba machine ba laptop webige na kisa pesa ba machine ana oyo efandi wana po ba kende bwaka ba laptop oh peno mo na ba ya ebele wana chaîne Ozoka ngisa ba petit les blancs de Bruxelles ozoka ngisa ba petit pro sa ko chango ezate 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 ezoka ne na poubelle yela nga ba machine onyo so ndambo ana yaka zoka ta monda mukasa zoka ataka atoka kaka za omona siko na poto ndenge ba bwaka ka biloko da na poto awa pe mo asenga mutuke papa pesa ngango ezate parce que ozaka ozaka possibilité ya kosomba nyoso tu nyoso donc ça veut dire ah on mezana mon pesa na oh mike oh mike plaça mi sous sur le tombe la nyoso non ba eke nango poubelle de eke nango poubelle eke nango poubelle donc dana bazokota ba kacho eke nango poubelle et puis ba monter non seulement monter ma bepo po pesa de beto ba sala bango Beto no sala bangwa. Ba kokika ka tola ksa tamwanda mbuka. Ekende nango poubelle. Kena soulever ba pomo ko lo. Ekende nango poubelle. Siko yo omi tu no lobi ba ya ba wala la ndenge ni namboko ba kwa kana biloko. Na namuna ina emission ba kwa ya ba confirm na ba confirm so ba ndo pumbo. Sala tala machine ya ku akude oyo. Tanso ndeza ba ivani na. Eke poubelle. Simbali kolo. Ah fondation ta le robot la tala. Atwa container wana mana asima. Conteneur wana nasi na kada ideology agence mo bwepe tokoko tsango ka bato lakini ka bazwa antuko bige kenje na muni ma conteneur na nga wana nasi ke za babiloko za ebele babiloko za ebele ya obwaka tala ka efandi wana pona baba ba okama me bokota baba ba okama me botala ta nenge ni nozuna nokutu dokite me ba plan de sima carton de sec na fami ba kamogi na kishima bwe mikiriken na sega 3 semaines ou 2 semaines pata we ba carton ba carton ki ya ba tuli na sikwa bi otina onne ni na bi no en tout cas si to lona ga vate ko koma wa ida ka question o to metaki to tunaki par rapport ndepe na mona ba tunaki ba tunaki ba musicien te ba tunaki ba bureau ndeba oya ba bomo ko moko te ma bazaki bele ya no bene na ngo kelpera to visa
to clôturer na lisolo ya visa mais na pesa pe mbote na nuna ba inanga merci beaucoup na Igo RBG Dr Love et pourquoi pas na Baigon di Dimanja azo sa na Monusco na Kinshasa mon très cher frère ami Tom Rama na Brazzaville et batutu ba otala biso Lionel et Mavungu merci beaucoup na yo Jimmy Bilele et puis batutu ba otala biso Ken Piana un sengo ya visa lelo. Non, visa, plaisir à trop. Plaisir à trop, surtout na moni pena. Biso tout ozalaki traumatisé, ozalaki vraiment traumatisé. En tout cas, merci na bawarion. Oh, nyonso bobengaki, bozalaki ko se déranger. Bozalaki pena mitema likolo, likolo, likolo. Vraiment na moni bozala pena mon na biso. A part ndenge bo soutenaka ba artiste, oh biso to soutenaka. Na moni bozala pena mon na biso. Na moni batutu bozalaki mitema likolo, bozotu na est-ce que Ken makambo ango eza ndenge nini to moni bakomi kofinga papu, bakomi lo ba papu akosaki, papu akosaka te. Boyebi ke papu soki alobi album nange bi madati tel. Dati yana kaka album na ebi makasoki papu abimisi kalandriye boebi ke kalandriye na eko marateke yo balongoli yango ezala ki lokuta te fali po pa abongo te fali oya prometaka nyoso tu esale maka oya prometaka nyoso tu esale maka baya ya bazwi deja baviza na bango ya loba mingi ezali susu te eloko ezala ki important bana mai baya baya to sangana bazwi deja baviza. Donc le cas important yango ana to komona na bango vraiment ba fan to ko sa la bino émission lobby soki ba zipe vol bande ko na biso boza na France to sa la émission moko spécial ata ya 20 minutes kaka ya pe sa bino air ya kendo ya mbabango na aéroport pe sa bon air moni ça rappelle plus ma casque Ken parce que eh moko beta pe tour ngi za rappelle de mais moni moni na que non Ken faut beta pe plaisir si ko obi plaisir ce que za zanine qui sinjo na manike na même avion na j'ai les choses ko na même avion ba za la même avion si ko yo eh ba so pe gaste mole ki na biso gaste monster gaste monster pe ya za la na gaste mona manike pe ezala mambutu mutu na ba je pense ezala jour pe ya réconciliation. Karine Mokonzi, la baronne. Bandeko bazoya, bandeko bazoya, bandeko bazoya. Te Karine, il faut pas couter na grâce témo. Voilà petit naé, faut pas couter na photo. Ba couter na ndenga bien. Te ba couter na ndenga bien parce que za petit naé, bazwa o le canyon surtout babosana. Te Karine pena na grâce témo, bozwa nyonso le ka babosana parce que ba couter na Europe. Bozwa petit ya kosolola, bozwa te ya kosolola. Na habite sur prince Bakali. Yona kisi njonga boko bunda, ou bien boko bunda te. Prince Bakali na kisi njonga boko bunda, ou bien boko bunda te. Na ebite. Boko bunda te. Na ebite. Na ebite nangate. Donc, lobby to sa la émission spéciale. Lobby émission spéciale. Bota la ka film, bota la film, bota la ka. Sobo mou kaka lien mou, a part lien mou, sobo mou ka lien mou koti. Vol. Bo ba déjà ke vol ba oye la ngomble. Na place, na aéroport ba okite la yango pour la plus humain. Et bi ke félicitations artiste émission Fali pou pe pui. Félicitations la ba andeko. Oh non, so basi mousa. Mouni sa la rapé plaisir et ken piano. Na ndenga fote. Ko sa la pe mousa la en mou pe la mousa na yo et matis yo pe avion. Mais obi ke depuis Kongwe Banda, tozo na nous chance te. Ya délégation, ya ba journaliste, ba zoya avion moko ba youtubeur ba oya sko vol moko et ça c'est pour la première fois et ça mbala liboso te bonne ba journaliste sa télévision pe na salamate te salamana onte ke bozoya poto pe zate ke boki ki sangani zate ke ba memi non propagande boki gouvernement pété te gouvernement te mebo artiste musicien de mutu ama sangi sibino avion moko obi ke salamana onte. Et ça, alors, on paye photo sur là, et ça, les manas nous te. Bah, je n'ai pas mis baya quand la délégation, aena, orchestre, ça, la carte, y'a pas musicien. Mais, ok, avion a bien nos mots, avion a des abîmes nos mots qu'on a carte. Musicien a zate, moupaya zate, boza bino na bino siko, boso, la bossa, ba stratégie, te ressala n'engenini, te ressala n'engenini. C'est pour la première fois depuis histoire, y'a musique et banda. Et ça, c'est la liboso. Que délégation ya bongo ezoya. Ok, c'est mon cousin à Poto. Mais ok, c'est un ba sengi visa na Congo. Pour battu ya koya ko sala ba interview ba ya. Pe ba pesi bango pe visa. C'est pour la première fois. Ça, le matin na histoire ya musique. Merci beaucoup. Nan le salamate, merci beaucoup na fondation Maya Isengo. La joie. Na Katia France, la PCP Lumière Isengo Mbote, na PCP Batutu Batalibiso, et pourquoi pas na Sandra Mbayo Kapungwe. Siko, il faut y aller bake. NB, a kozwa libanga te. Siko, il faut y aller bake. Chance ya fale zanini. Fale wa sala magamombo ka o batu wa salate. Disque d'or, ye mutalibosu azu disque d'or.
Bercy wana 20 000 places. Kaka ye mutaliboso na Congo, ye mutaliboso betaki. Paris la défense arena. Fali kaka mutaliboso azo beta. ING arena oh ya Bruxelles. Fali azo artiste africain. Africain. Un africain, un noir. Noir moko na na beta kunate. Artiste africain ya liboso. Oh azo beta na ING arena. C'est Fali Ipupa. Fali Ipupa zali mutu ya liboso. Oya zobete ya sona arena ya Angleterre. Fali Ipupa mutu ya liboso. Sera nanga poli Lumumba RDC Monde Vieux Luzon Mbata Papi Pedro ya Palmira Mulamba. Oncle Patrick ya Missi. Ya maa Julienne. Ya maa Julienne. Joanne Salambi. Fali azali mutu ya liboso. Oya zomema avion spécial pona ba youtuber. Avion spécial pona ba youtuber. Et là, quoi, on a essayé mananouté, essayé mananouté. Je pense, bah, on a réuni surtout. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ken Piana, n'importe quoi, comme la souka. Moi, deux, trois personnes. Il y a Papi Pedra, Opesi Oncle Missimbote, Opesi Salima Congo Pro. Salima Congo Pro, Mbote. Salima Congo Pro. Salima Congo Pro. Hein, bossa bonagawana place itocha. Il y a Salima Congo Pro, les blancs de les blancs de Bruxelles. Gaz na gaz, gaz na gaz toujours. Nathan, donc merci beaucoup, merci. Merci beaucoup, on a les blancs de Bruxelles, gaz na gaz encore et toujours et pourquoi pas na yé moto babengi na combo na blondine canne à sucre. Blondine canne à sucre. Blondine canne à sucre. Ah, les blancs de Bruxelles, gaz na gaz, merci blondine beaucoup. Blondine canne à sucre, na PCP en mode. Na PCP mote na violette dinganga na kata Bruxelles. Hein? Violette gang en un sac ni y a 20 000 euros. Okay. Merci beaucoup, ton commun à Souka. Bon s'abonner, na fimbu, na fimbu. Merci beaucoup, na bijou, ma singe à la carte qui gagne. Merci beaucoup.